Réaction. Ingeta na bandeko nyonso baza connecté na moment oyo mpona kolanda Dosta Télévision. Nayebi ke bozozela nga, boza ebele, bozela Dosta alobi nini, il faut tosala nini mpona message oyo akopesa, oyo plutôt nazo kopesa par rapport à ndenge makambo oyo ezokokende récemment awa. Lelo ezali, je crois, troisième jour depuis Longi ya Nkongo azali na maboko ya baoccupant. Donc baoccupant, allez-y comprendre, toloba Félix kaka te, parce que Félix aza garçon de course ya baoccupant. Réunion basalaki mardi ya semaine passée, nazoyeba lisusu soki na date, je crois le 21 ou le 22. Réunion basalaki na Ntsele pendant 5 heures du temps na alias Joseph Kabila. Parmi barésolution, entre autres, ezalaki mpo baneutraliser Longi ya Nkongo. Mais nazo rappeler mpo bandeko balandaka biso ke botala histoire ya Mfumu Kimbangu, batiaki na prison ya Bolowo. Nauti koyamba bamenace na part ya un monsieur, alobi ke aza militaire, il va m'arrêter, akokanga. Pourquoi? Parce que nazoloba makambo naoloba mpo naopesa bainformation oyo nazo kopesa bino, ou encore c'est parce que nazo dénoncer ce que je suis en train de dénoncer. Mpe alobi nanga d'ailleurs Ne Mwana Nsemi azokende prison ya Bolowo. Natuni ye: Bolowo oyo eza na Katanga? Alobi oui. Nayese ok, coup de chapeau, mais ose référé na histoire ya Mfumu Simon Kimbangu, ce qui s'est passé, batiaki na prison ya Bolowo, mais boyebi suite ezalaka nini? Baye kotia na kati ya tonneau, basudaki tonneau, babwaki na fleuve. Boyebi suite ezalaki nini? Donc histoire erattrapaka biso toujours. Mais ngai nalingi, avant nasola na bino message amemeli bino lelo, na tokota nanu na charte ya occupation oyo bino bobengi constitution, ezalaki promulgué un certain 16 février 2016 epai ya alias Joseph Kabila. Parmi baarticle eza na kati, balobi likambo ya balobi rôle ya police mpe mission na ye, rôle nini akoki kojouer na kati ya population ya République démocratique du Congo mpe mission na ye na kati ya population. Babi dans un état responsable, police, donc une police responsable aza censé ya kosécuriser un la population, de deux babien ya population. Soki population aza traumatisé, soki population azali bite na baproblème moko x ou y, une fois population amoni policier to amoni police pembeni na ye, population faut asepela. Pourquoi? Parce que azali sécurisé na moment wana. Mais c'est le contraire ici chez nous en République démocratique du Congo. Lelo soki nga nazali na insécurité to nazo kotambola na nzela moko na ba heure tardive, ou bien naza bite na pression moko boye, soki namoni population, faut na bana kobanga. Pourquoi? Parce que faut na bana kobanga. Pourquoi? Parce que police azo kotianga na insécurité. Soki na otambola na 23h0 heure, 1 heure, ou bien nabimi na 5 heures du matin, il faut namoni policier, surtout soki aza bien armé, faut nazala na bainquiétude. Pourquoi? Parce que police atianga na insécurité. Nazolobela général Kasongo na vie na ye mobimba, pose ezali na vie na ye mobimba. Général Kasongo apprenaki, nayebi soki asalaki formation malamu mpo alata pete général lelo, nayebi soki asalaki formation malamu mpo alata pete général, nayebi mpe te soki fonction bapesi ya inspecteur na inspection provinciale ya police soki azomérite yango. Là, je suis désolé, nakomi kose poser baquestion wana mpo naotala par rapport à baeffet, bafait oyo plutôt tozomona oyo, c'est irresponsable. Bapille ndako ya nde Mwana Nsemi et pas la police et pas bamilitaire ya FARDC devant le général Kasongo. Général Kasongo bapesaki mission ya kokende kokanga nde Mwana Nsemi. Mais général Kasongo, ntango banégociation ezokosalema, banégociation ezokosalema, Kasongo azalaki ministre de l'Intérieur, asali baleya 4 fois, s'il vous plaît, na résidence ya nde Mwana Nsemi. Nga na assista na moko oyo asuka bauti kosala jour ya alaso, epesamaki banégociation makasi epesami, ministre de l'Intérieur abimi, azongi après bacontact oyo esalemaki ya makasi, bacontact ebele nyonso esalemaki. Finalement ne Mwana Nsemi ayaki kopesa accord na ye, esalemi na présence ya Antoine Gonda, un des notables, bien qu'aza kabiliste, ambassadeur itinérant Joseph Kabila, aza notable ya Congo Central, gouverneur ya Congo Central Atou Matubuana. Esalemi na présence ya 10 députés provinciaux bautaki Congo Central, bayaki baye kosupplier Mwana Nsemi. Balobi ke non, au lieu pour que toéviter bacassure, baperte bavie humaine, toéviter badanger koya lobi, tosupplier yo ke oyebisa bamakesa na yo batia na se et puis okende kosola na bango personnellement. Et à la fin Mwana Nsemi alobaki: oui, d'accord, je suis d'accord, j'accepte ya okende kosola na ministre de l'Intérieur. Bo accompagner nga. C'est comme ça que là falaki akota na mi, parmi mituka ezalaki wana falaki akota na mutuka ya gouverneur pour que bakende. Natie entre parenthèses. Baye kosenga ye en attendant asala nanu déclaration ya paix. Donc a lancer message ya paix à l'intention ya République démocratique du Congo, donc population ya RDC mobimba en général et puis ya ba Makesa en particulier. Paix à s'adresser et pas ya oyo bino bozobenga président de la République oyo nga na reconnaître te. Élément oyo bayebisi nga na diffuser yango te, nalobi yango devant la caméra, bapekisa nga babi ke non, lokola esalemi bokodiffuser yango lisusu te. Mais je dois le diffuser pour que bato oyo botala bato oyo bazokondane nde Mwana Nsemi lelo. Maloba nde Mwana Nsemi ezalaki nini? Na message wana andimi kosala message ya paix, andimi kosolola na bango parce que bazalaki na besoin na ye basolola na bango. Botala message oyo, mais nga na kosala commentaire te na ba message wana. Mais bino bo analyser message wana et puis bo commenter. Mais nga naza na makambo mosusu na koloba, na kosala suite ya message oyo ya Ne Mwana Nsemi, hein, na kosala suite nango par rapport à comportement la police, genre nini ya ba généraux oyo baza na kati ya police, oyo baza na kati ya FARDC, et puis suite ya pillage ya ndako ya Ne Mwana Nsemi. Régie, soki élément na ba papa yango, bo diffuser yango, c'est parti. Et j'annonce au monde que moi, je connais des choses que le monde ne connaît pas. Dieu a béni particulièrement notre pays par les richesses naturelles de ce pays. Nous sommes le pays le plus riche en potentialité. Ce qui reste à voir des gens sérieux pour développer ce pays. Nous pouvons devenir une grande puissance mondiale. Mais nous ne gagnerons rien en nous entretuant entre nous sous les ordres de l'Occident. On ne gagnera rien. On a négocié avec le gouvernement. Un fils de foncier est venu ici. Et on a été avec le gouvernement. On s'est entendu qu'ils vont acheter 2 voitures cette semaine et qu'ils vont avancer un certain montant. Pendant que j'attends. Et à Luozi, le gouverneur Atou a été à Luozi. Les Makessa étaient prêts à attaquer. Le gouvernement m'a demandé de calmer les Makessa, qu'il viendra à Kinshasa pour négocier. Moi, j'ai calmé les Makessa, ils n'ont plus attaqué. Atou passe à Songolo, donne l'ordre à l'armée de tuer mes gens. Mettez-vous à ma place. Il tue mes gens. Il me promet qu'il viendra le jour chez moi. Ça fait 2 jours qu'Atou est ici. Il n'est jamais venu. Écoutez, ne me faites pas perdre du temps. Je demande à Tshisekedi de remplir sa promesse. Parce que je suis pour le développement du pays et non pas pour des guerres inutiles où les Noirs s'entretuent entre eux. Mais vous, au pouvoir, vous n'entendez que la voix de la violence. Pendant 30 ans, j'ai cultivé la non-violence, vous avez toujours le chien à bois et la caravane. Donc c'est moi le chien. Alors j'ai utilisé pendant un temps le langage que vous entendez, de la violence, ce qui a fait que le Bas-Congo a bougé. Mais rapidement, j'ai négocié pour calmer le jeu, afin qu'on se lance dans le développement du pays. Donc, j'insiste, c'est curieux. Tous les grands initiés Congo disent que les Baluba sont les neveux de Bakongo. Et je trouve très curieux qu'un neveu à moi, Tshisekedi, préfère jouer la carte de Kabila pour me nuire. Il tergiverse. Ça fait 2 années qu'il continue à tergiverser. Oh. Ne me provoquez pas, s'il vous plaît. Voilà. Nasi Bandeko, Bolandi, réaction de Mwana Nsemi. Bon, moni état. D'abord, botala état, il y a un député dans la République démocratique du Congo. Obino bozo benga slogan ya état de droit. Botala un député qui na deux législatives, na 2016 azaki député, na 2011 azaki député. Président national ya Bundu dia Mayala, président national, le président d'un grand parti politique, notable ya Congo central. Botala état na ye, s'il vous plaît. Nazo, na, na, nazo ko se moquer na ye te, nalingi bino bo comprendre, hein. Ba revendication na ye, est-ce que ça légitime? Est-ce qu'il a droit? Il a raison ou il a tort? Tala chemise de mon, ne mon assez malade. Tala pantalon ne mon assez malade. Tala na makolo na ye, soulier, chaussure ya lati, Jimmy Weston. Botala yango. Parce que finalement, soki ne mon assez malade que non, bozana ba nyongo nanga bo futa yango. Est-ce qu'il a tort? Il n'a pas tort. Il est dans ses droits. Bolobi état de droit, non? Et état de droit, entre autres, ezali respect ya batexte. Congo boza na baniongo ya bato. Bofuta yango. Ntango bozoloba ke non, un tel ayibaki, un tel ayibaki, bokangi botie na prison, un tel ayibaki, justice a interpellé, mais bino mpe boza na niongo ya Muanda Nsemi, bofuta yango. Bato baza na ba, bato baza na exil mosusu na kotanga bakombo na bango lelo te, na kotanga yango plus tard. Bokanga bandako na bango, bokanga ba bien na bango, bokanga ba masuwa na bango, bokanga ba immeuble na bango, bokanga ba bien na bango, mituka na bango, ba biloko ebele bokanga. Est-ce que tosi tolobi yango? Avion ya lac, avion ya lac, 210 ya lac. Bokoma République démocratique du Congo, batia yango drapeau ya RDC. Ekoma avion présidentiel eza na Kingakati. Bokanga Kabila, avion na il faut zonga parce que na lac kuna il y a de gens oyo lelo bakoma ba, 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 baza ba, baza ba chômeurs, ba misusu bakoma ba pauvres, ba misusu bakufa pona pauvreté wana. Lac lelo eza na liquidation. Donc nyonso toloba. Donc nene Muanda Nsemi lelo soko alobi ke na 2017 na mois de mars bobetaki masasi na ndako na ye, bopiyaki ndako na ye, ba chaussures na ye, ba costume na ye, ba valise na ye, garde-robe ne bopiya yango. Ba policiers na bino ba miyibi, ba piyaki yango. Toujours avec les, cette fois-là ezalaki na général Kanyama, ba piya yango, na général Tango Fort, ba piyaki yango, ba père na ba, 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 ba na mua, ba policiers, bo piyaki garde-robe ya, ba garde-robe na ba chaussures, nazo ko asimi na ba chaussures ya Ne Muanda Nsemi. Siko soki alobi ke non, mituka na ye, 3 jeep na ye, ya mbongo ya motoki na ye, botumbaki yango, mosusu bokimaki na yango, bopiyaki yango. Ndako na ye, ba bien na ye bopiyaki, botala nde borendre ndako na ye. Etikali inachevé. Boyebi ta nini oyo azwaka mpo asomba parcelle wana? Mpo asangisa mbongo, asomba parcelle wana. Ta nini oyo azwaki pour que a réunir moyen atonga ndako wana? Ba calcul la vie na ye, ba projet na avenir, c'est un père de famille. Mais non, c'est un père de famille. Qu'est-ce qui c'est? Tina niveau na moto azo revendiquer ba droit na ye. Mbongo na ye, ba nyonga ne botikala nango ya salaire. 2 ans oyo akendeki exil. Mbongo na ye ya salaire azwa te. Atinda Papi Matezu na qui, comment il s'appelle? Serge Mayamba. Apesi procuration, alanda ba mbongo na ye. Serge Mayamba akomi kuna, Papi Matezolo lokola azwa mwasi ya Ne Muanda Nsemi po a neutraliser Ne Muanda Nsemi sur demande ya ba occupants. Alias Joseph Kabila atinda ye, tolobaka pe vérité. Azwi mwasi ya Ne Muanda Nsemi. Akomisi ye mwasi na ye. Donc nabi mama ya bana na ye akomisi ye mwasi na ye. Donc na nyonso na tondima. Nyonso na po bazwa pouvoir na ye. Et asuki kaka wana te ntango ayoki ke Serge Mayamba azosala démarche pour ke azwa mbongo na Muanda Nsemi atindela ye, ale ake epai ya alias Janet Kabila. Loka aza bokomisi président ya conseil des sages na assemblée na bino, assemblée nationale na bino ya bokipa, oyo ya occupation wana. Ale ye wana a bloqué Serge Mayamba mbongo wana bazwa yango lisusu te. Bango nde bakoma kolia yango. Ekomi sikoyo ba intimidation. C'est quoi ça? Boyebisa nga soki toza na Rwanda, toza na Tanzanie, toza na mboka nini? Na Rwanda, na Burundi ou bien na Uganda. Congo ekomi na kati ya police na FARDC, toza na présence ya ba soldats, ba, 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 toza na présence ya ba Rwandais, ba Burundais, ba Ougandais, ba Zambiens na ba Angolais. Souveraineté na biso eza wapi? Est-ce que nous avons des Congolais dans ces pays où bazo réfléchir? Il y a quand même des gens qui réfléchissent dans ces pays. Ceux qui baza te, nga na réfléchir. Alors lokola nga nazo réfléchir na lobi ki na qualité na nga ya patriote, résistant journaliste de valeur, moi je dis et je le dis tout haut que il faut qu'on rende Ne Muanda Nsemi na ba droit na ye. Est-ce que ezali parce que aboyaki ko reconnaître Nyakero lokola congolaise sur demande bo, bo, demande na bino bosalaki na, à travers Olenga Nkoyi? Est-ce que c'est parce que aboyaki ko reconnaître Olive lokola Muyombe sur demande bosalaki na canal Olenga Nkoyi oyo utaki Kingakati? Yango nde azo mériter yango, yango nde boboyi kofuta ye. Moi je suis désolé. Na tourner page mokie. Alobi na message na alobi que non, je suis un homme de paix. Nalingi te ba Congolais to bomana entre biso et surtout ba Africains noirs. Tozala unis to développer non seulement Afrique mais la RDC. Bofutaka ba mbongo nanga. Bobomi ba debts nanga. O boboma na 2008, février 2008 na ba Congo. Bo dédommager bango nanu te, bobomi ba debts nanga na nko pendant que bolobisa nga na déposer na canal ya gouverneur ya Congo central. J'ai dit oui, na esi bango ba déposer bo côté bango na église bo papi bango na ba machette, on ne peut plus jamais accepter cela. Bofutanga ba mbongo nanga. Ezaki message ya paix. Siko mutu andimi alobi ke non, nasali message ya paix. Mais 10 minutes après boye koatake ye. Ntango andimi azokɔta na jeep, boye baondi kobete bakosa baarme. Mwana aza na pota na poitrine, Mwana aza na pota na mutu. Bameme na Ngaliema après avoir kotonga ye, azwi traitement. Tala humiliation. Banani bazofilme ye? Baofficier militaire, bagénéraux, bacolonel. Bofilme, bozopublie. Donc ntango bozokodisonne ye, pourquoi il faut bofilme ye? Soki bozofilme, pourquoi bobomba archive wana te? Il faut bopublie. Ya mibale, place na bacondition oyo bino bolalisa ye, condition oyo bino bolalisa ye wana, est ce que c'est important bofilme ye? Azosenga bino, tala, bolalisi esika moko ya bien te, na messe wana eza bien te. Tala musu wana, eza ya rang na ye te. Musu wana ezaka même drap. Alali, alingi akende kosuba, azoyebisa bino bainstallation eza wapi. Bozofilme ye mpe bozopublie. Quelle moquerie, s'il vous plaît! Boza bahumain, toza bahumain. Est ce que bozoyeba makambo elekaka un certain 17 mai 1997, ntango ya chute ya maréchal AFDL, ntango ekotaki? Boyebi combien de dignitaire ya maréchal oyo bazalaka humilie? Ntango Mzee akufi, date oyo bapesaka bino ya lokuta, le 16 janvier 2001, na date wana ya 16 janvier, date ya lokuta mpo akufa le 16 te, mais date oyo bapesa bino, boyebi combien de proches collaborateurs ya Mzee oyo bazalaka humilie? Lelo Eddy Kapend, na rang na ye, deuxième personnalité na ntango Mzee aza na pouvoir, aza humilie, 19 ans na, pouvoir, na prison. Nono Lutula, conseil spécial ya Mzee, chargé ya sécurité na ye, aza humilie. Foyer na ye epanzana, déstabilisé. Mwasi aboya ye, akima bandako, babotola, atikala bo. Eddy Kapend, babotole plus de 4 parcelles na babien nyonso. Ndako na ye bati kosabotanga année passé a na Ipene, na Minza Ipene wana, basabote yango, batumbi yango. Boyebi combien de dignitaire ya Mzee oyo bazalaki mpe humilie? Bino bokanisi ke non, boza wana, donc boza wana éternellement? Nayebi te so bozo comprendre. Lobi Nzambe azobongisa nini mpo na bino? Là, je suis vraiment désolé. Et en dehors de ça, c'est les médecins nde akocomprendre après akodiagnostiquer maladie na ye, ke problème oyo aza nango, nalingi na ye bosalela nga examen tel mpona confirmer soki aza na liboma ou bien azali normal to aza conscient na oyo azosala. Médecin moto akosenga baexamen ou bien procureur moto akosenga baexamen? Tala moquerie, tala siko niveau ya moquerie. Procureur général de la République alobi ke non, Ne Muanda Nsemi aza na liboma, bokende na sene mpe bokesese baexamen. C'est désolant. Moi, je suis déçu. Nga naza makesa te, naza adepte ya Bundu ya Congo te, mais naza citoyen congolais, naza patriote. Je défends que des valeurs. Motu nyonso azobunda mpo azodénoncer occupation, motu nyonso azobunda mpo na bien-être République démocratique du Congo. Discours ya Muanda Nsemi, bolanda yango. Azosenga bambongo na ye, mais nini? Qu'est-ce qui est caché derrière bambongo ye azosenga? Nga nazalaka na Muanda Nsemi, nazwa ntango solo na Muanda Nsemi mbala ebele en dehors ya caméra. Makambo aloba, bolanda. Il est le seul politicien congolais aujourd'hui na kati ya mboka oyo azoloba ke non, Kabila, c'était rwandais. Est-ce que au Rwanda, ils vont facilement accepter qu'un Congolais devienne président de la République là-bas? Il est le seul politicien asa na discours wana, le seul politicien a dénoncé olonga koyayaka na ndako na ye, azwa koyebisa ke non, kuna balobi kinga kati elobi ke ondima nanu ke Nyakeru aza congolaise, ebon bakofuta yo. Alobi, adénonce lisusu ke olonga koya alobi ke kinga kati elobi ondima Olive Lembe aza 50 muyombe, bon bakofuta boye. Jacques Mbado akufa ndenge nini? Moto abeteli nga lisolo ya liwa ya Jacques Mbado, c'est lui Ne Muanda Nsemi. Jacques Mbado andimaka komema ekuluzu ya ondima kozala noko ya lokuta ya Olive Lembe. Nde liwa na ye ebandaka wana. Ntango abandi, alingi abanda korenonce yango, liwa na ebanda wana. Ameli bango bambongo, kendo alingi opesa bango mokongo. No, soki olobi na obimisa secret, baye koboma ye. Baboma ya boporta na kinga kati. To banda koloba basecret nyonso. Kongo eza mboka bakoko na biso. Bandeko na nga bacongolais, botala bajournaliste oyo bino botalaka, botala bajournaliste oyo bino bokumisaka, bakomi bainspecteur devant le général Kasongo. Bamemi bamakesa 200 makesa ya Ne Muanda Nsemi na Ipekin, bafandisi bango na mabele, bazwi l'épouse Ne Muanda Nsemi ya Lubondo, madame ya Ne Muanda Nsemi, bafandisi na mabele. Quel sabotage et quelle moquerie! Tozala même na culture na biso baafricain et surtout pas na biso bakongo, c'est l'eluzitu qui prime. Après tout, mwasi okoki kochosifier ye boye te. Ntina po wana te, azala mabe, azala moto ya liboma, atanke aza motu, surtout aza mwasi, azomérite bavaleur na ye, azomérite barespect na ye. Et puis na présence ya général Kasongo, nayebi te soki azo mériter ba PT oyo ye aza nango, nayebi te soki fonction aza nango wana, soki asalaki nini mpo kazwa yango. Nayebi te soki asalaki nini mpo kazwa yango. Ba journaliste bakomi ba OPJ, bakomi ba inspecteur, babandi ko moto oyo masasi ebeti na ndako na ye, ba char de combat ebeti, ba obi ebeti na ndako na ye. Moto ba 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 ba, ba na na ba nini? Hein? Ba terme yango ezalaka nini? Ba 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 agresser mobali na ye na présence na ye. Tension emati mobali na ye, ye tension emati ye, traumatisme oyo ezalaki na ye, stress oyo elataki ye. Bino ba journaliste boyoki koposer ba question, boza ba nani? Nga natindaki ba reporter na nga na IP Kin, baboyaki bakota. Mais botala ba tribu ya ba journaliste oyo baza wana, ils sont baza ba ressortissants ya ba province nini? Botala, bo identifier bango malamu. Pe baza ba, baza, baza, baza ba ressortissants ya pays, baza na nationalité nini? Bo identifier bango na malamu. C'est vraiment regrettable. Bakomi ba inspecteur, bakomi ba magistrat, bakomi ba juge na présence ya ba colonel, na présence ya ba généraux. C'est désolant. Et soki kaka wana te, esuki kaka wana te, tala niveau ya moquerie. Coup de chapeau pas maman, madame Anne Monasimi pour la sagesse na yo. Bien qu'on répondaki, il y a certaines choses, fallait pas kuto loba, fallait boya, mais kobanga na esala que o répondre. Mais azane politicien te, ya azana ye ngunza. Azana ye ngunza. Mwasa libala, mwasa batu, mwasa ndako. Aza ngunza. Mamba politique ayebi yango te. Mamba mobali ne fallait boluka cabinet ya mobali ne botuna ye, mobali naza na ba assistant, aza très bien organisé, il a un vice-président. Et il a un secrétaire général, il a des avocats. Comment beaucoup écouter na moi ce n'est pas bêtise. Journalisme on a évité tout un qui ont wapi. Tout ya ngo bolimbisa nga tana loba mamba chic, bolimbisa nga mais dans toutes choses hein, tant to libérer mboka au Congo na domaine nyonso ya vie. Ata ba engager yo to ba nommer yo, il faut passer dans formation professionnelle. Au sali formation professionnelle, après et toko, hein, et ko rassurer biso, hein, to za l'assurer que ceux qui to tieyo en exercice au sala BRRT. Na journalisme, toza na Bible moko ba bengaka l'éthique et déontologie journalistique. OK, opposer l'information, récolter l'information, au traiter l'information et puis au diffuser yango. Même manière na yo ya koluka l'information. Oyo ya biso tomonaki on a Ipekin. La manière dont bandeko na biso, bandeko na nga presse va se comporter à l'égard à moi sani mwana tsemi, à l'égard à Bamakesa, c'est désolant, baza ba criminel te, baza ba voter, ce sont des Congolais. Bino boko bana misala pe ba occupant. C'est regrettable. C'est regrettable, chacun de nous qui osala musala na ye. Na Assemblée nationale kuna, alias Jeannette Kabila, alobi nini? Nazo senga ke na expérience na nga nasalaki na Tanzanie, na service national. Donc expérience wana ye aye awa azosenga basala identification ba Congolais na RDC mobimba. Azosenga Kinyarwanda comme 5e langue nationale na RDC. Mais tozelaki ba député congolais ba défendre eloko wana, ba contredire ye. Il y a aucun député asalaki yango na Assemblée nationale. Mais devant mon antime, moi j'ai vu des députés devant l'épouse de mon nez, mon antime. J'ai vu des députés au baye kobimisa ba griffe na bango. Alors nazo tout na domaine no ezalaka nini? Je veux pas citer ton nom, domaine na yo ezalaka nini? J'ai vu des journalistes oyo boza incapable ya kokende na Ituri, ya kokende na Katanga epai ya comment il s'appelle, Gédéon Kyungu, boke ko interviewer ye, boke kosala na interview, boke na Ituri, ya kotumba aza kuna, aza na Est, bokende kuna, c'est très désolant, moi je suis déçu. Nazozela ba interpeller, bokende Général Kasongo, kende na Katanga. Kende kokanga Gédéon Kyungu. Parce que bakatakatanga, basi ba avertir bino, ba avertir Tshilombo. Que ceux qui osent kokanga de Gédéon Kyungu, to kokabola RDC. Katanga ekoma nini, ils ont indépendance nango. Mais tozo c'est la bino. Nous avons initié procès contre Azarias Robert, azo séquestré ba militaire na ndako na ye. Et puis des Congolais, azo séquestré plus de 350 Congolais baza na ndako na ye. Nous avons initié dossier, bosa la dossier contre Alex Joseph Kabila qui na Kingakati. Boke okanga parce que base militaire fallait na Kankokolo et comme na Kingakati ndeni. Boke okanga ndeni Gédéon Kyungu. Boke na est boke aussi sa guerre. Un civil oyo aza na munduki te. Un civil oyo aza na arme te. Oyo asali pe rébellion te. Bo memele ba chars de combat. Mais vous êtes incapable aussi sa guerre na est. Avion bungaki, avion Antonov 72 tisikoyo. Boke na Kigali boke kolanda yango. Boke kolanda yango na Kigali boke ko récupérer yango. Et qu'est-ce qui fait que vous êtes incapable de recevoir mais un citoyen, un simple citoyen congolais, oyo aza na ba droit na revendiquer ba droit na ye, il faut mériter ba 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 injustice tina niveau wana. Et puis bozo ba état de droit. C'est désolant. Mbongo oyo Ne Muanda Nsemi azo kosenga. Eza plus 15 millions de dollars. Parce que na 15 millions de dollars par rapport à ba enquête tosali, babi Tshilombo alia 9 millions de dollars. Et Béa, François Béa, allait 3 millions de dollars. Le reste, bakaboli on a cabinet. 150 millions de dollars ebungi. Oyo, eh, qui eh, Kamerhe alie. Mbongo ya 100 jours, oyo Kamerhe alie. Est-ce que eza plus que ba droit Ne Muanda Nsemi? Mbongo Ne Muanda Nsemi, je crois que soki eza ebele ba 5 millions de dollars, soki eza ebele kozala ba 5 millions de dollars, en dehors à 13 millions 500 000 dollars oyo faut bofuta ye mpona dommage d'intérêt ya bato boboma na février 2006 2008 plutôt na massacre ya Bundida Congo. Je ne sais pas si je me suis fait comprendre. Est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que, naozanga même likambo koloba. Ba revendication Ne Muanda Nsemi ezali légitime. Azo mérité ba droit na ye, il faut bofuta ye ba mbongo na ye. Il faut bofuta ye ba mbongo na ye. On peut tout accepter sauf ça. Hein? Mbongo ya kofuta basoda eza te. Basoda basoda baofuta bino na niongo 40 dollars. Yo wana baotinda oboma Muanda Nsemi, baotinda oboma bandeko na yo. Et puis population ya Sakombi na ma campagne na périmètre wana. Bandeko moko baza na classe moko, bolimbisa nga, eza moquerie te. Baza bapauvre, toza bapauvre biso nyonso. Mais na bainformation oyo ngai naza nango ebele, Ne Muanda Nsemi na ntongo akabolaka bango ma quelque chose moke oyo azwaka, akabolaka bango na bato wana. Mais botala lelo nzala oyo bino boza nango. Dollar lelo ekomi na 18 180. Fatshi Béton, dollar 180. Fatshi Béton, sakombi madesu ekomi 3000 francs, 2 dollars. Sakombi madesu, 2 dollars. Fatshi Béton, Fatshi Béton, transport emati. Fatshi Béton, basoda boza impayé. Fatshi Béton, baenseignant boza na salaire te. Fatshi Béton, éducation na Congo ekufa. Fatshi Béton, mboka ezotekama. Donc Zambie, Uganda, Rwanda, Burundi na Angola bazomorceler République démocratique du Congo. Fatshi Béton, bino baye kokanga Ne Muanda Nsemi, babeti masala na ndako ya Ne Muanda Nsemi, bazopiller ndako ya Ne Muanda Nsemi, bapopulation bazobeta maboko, bazoseka. C'est désolé. Ne Muanda Nsemi moto alobi ke non, Congo eza pauvre, population RDC ezali pour une population pauvre, ezovivre na misère pendant que mboka oyo eza riche, barwandais bazokomanipuler biso. Et puis tofandi kaka tozoloba: les Rwandais au Rwanda, le Congo au Congolais. Ne Muanda Nsemi, bino bozokose moquer. Je suis déçu, désolé. Information na opesa bino ke non, ce qui est vrai est sûr, médecin traitant na ye na clinique Ngale matindaki ye na CNPP pour kaka esala quelques examens, deux examens. Moko asala yango lelo na 9h, mosusu ala asala yango na 13h. Bon, tozozela ti ba 18h, 19h, tokoyeba, tokoyeba. Donc ba non, 20h, 21h tokoyeba. Et puis suite nango tokopesa. Mais état d'esprit na ye eza un peu équilibré. Madame aza bien, madame aza pembeni na ye. Bamakesa bazongisi bango na Congo Central. 200 makesa bazongi na Congo Central. 48 makesa barapproche na ye, oyo barapproche na ye, batie bango na prison ya Ndolo. Et 70 makesa balimwaki, oyo bazalaki na chambre haute ntango minduki ezobeta, ntango batake, ntango affrontement esalemaki ya makasi, ntango bandike elelaki bao bando osala mosala ya milimo kolela mfumuki mbangu, bango balimwe. Na minute oyo baza quelque part, baza na bango. Mais ntango biyo nani, colonel Mwana Mputu, porte parole ya police, ntango opesa information, opesa bachiffre, opesa poko otanga nombre ya bapolice oyo bakufa ete pa Muanda Nsemi, bainnocent bakufi, baya kobeta masasi en désordre, bobomisi population, bobomisi population. Oui, makesa bakufi na kati ya résidence, ça c'est vrai, parce que Muanda Nsemi avait cédé. Mais population akufi, nombre ya population mpe boloba mpo boboma peuple congolais, eza génocide. Mais nombre ya police oyo bazwaki, mpo police apa bobet, police aza mbango, bapolisi oyo baza mbango, basoda FARDC baza na mbango, mbango bakima, bandiki ekimisa ye bango mbango mbango, bango bakimaki. Mpe nazosenga na baanalyste politique oyo bose prétendre kozala baanalyste politique, boprôner babonne valeur, botanga, bosala barecherche, botalaka télévision, boluka, bozala na baconnaissance ebele avant bosala baanalyse, botala les pour et les contre avant bofinga Muanda Nsemi, avant bofinga mwasi ya Muanda Nsemi, avant bose moquer na bamakesa. Na suki wana, nasengi na bandeko ya diaspora, bosanctionne bachaîne ya télévision nyonso oyo bazose moquer na longi ya Congo. Napesi mbote na résistance nyonso, barésistant, bamakesa, bacongolais, bapatriote congolais oyo totie maboko na chéri, tokobunda mpo na libération mboka na biso Congo démocratique. Moi je crois Nalingi yo po croire car l'impossible n'est pas dosta. Ingeta.